Ekosunga te na ebandeli. Não vai te agradar Mas no na sua princípio, vai. Mas no fim vai te ajudar. Naloba mpenza bon bokosombelanga mpe beminesha. Pastor, Butu ya mibale eza matata. Segunda noite é terrível. Eza na jeune sœur moko. Há uma jovem irmã, Eza témoignage vivante. É testemunho vivo. Jeune sœur wana Esta jovem irmã alayembela Nzambe. Cantava a Deus. Mpe atikala koyeba mobali te na vie na ye. E nunca tinha conhecido homem na sua Ozolanda? Vida. Estão a seguir. Ozolanda bien? Estão a seguir bem. Atikala koyeba mobali te na vie na ye. Nunca tinha conhecido um homem na sua vida. Jeune sœur oyo ntango azoyemba Esta jovem irmã, quando estava a bato cantar, bazobika as pessoas ficavam bato saradas, bazokweya as pessoas bato caíam, as bazokanga. pessoas gritavam. Nzambe ekosalela ye na ndenge akosanga te. Deus operava nela fortemente. Siko prière na ye ezalaki boye. A sua oração era o seguinte: Nzambe tata Deus Pai, mobali ya liboso akoyeba nzoto na nga ye é wana o homem que conhecerá, que vai me conhecer, é aquele que vai me casar. Sœur ayembaka na ye. A irmã tem cantado. Mokolo mosusu Um outro dia, sœur bazalaki na nuit de prière. A irmã tinha uma noite de oração. Ntango bake na nuit de prière basambeli basambeli basambeli. Quando foram na noite de oração, oraram, oraram, Na oraram. 4 heures du matin prière Volta nas esili. 4 da madrugada, terminou a oração. Esengi moto na moto azonga na ndako na bango. Cada um tinha que voltar à sua casa. Sœur bazozonga. A irmã também estava Oya voltando. azoya. Ela vindo pelo caminho, Akutani na mwana mobali moko azalaki na équipe na ye. Encontrou-se com um homem bem equipado com sua equipa. Mwana mobali wana akangi sœur wana. Este o moço prendeu esta irmã, Aviolé ye. Violou esta irmã Mpe abotoli ye Bible na e ye. a recebeu a sua Telema Bíblia ezalaki na brochette. Como tinha um lenço. Azwi nzela akei. Pela maldade, a miséria Quelque não temps passou. après, Depois de um certo akomoyoka tempo, bamalaise. Ele começou a se sentir mal. Akei na hôpital. Foi no hospital, Test ya grossesse aza na zemi. Teste de gravidez ficou Sikoyo grave. moyen kongola apesi eza te boya Ele não asambelaka. poderia tirar a gravidez porque ele Yo kaka precisava. Ouve-me bem. Pasi telema eleki na motema. Como o sofrimento era demais, Alobi akopartage mpasi wana na nani. Ela disse a quem vou Ake kopartage yango na repartir o mama sofrimento. moko ya église. Ela foi compartilhar com Mama a mamãe wana da igreja. basololaka na ye kitoko. Ela conversa bem com esta mamã. Mama wana apesaki batoli ebele. Esta mamã tem aconselhado Me muito. mokolo wana Mas naquele ntango dia, mwana mwasi wana akei quando esta irmã foi, abeteli ye masolo makambo elekeli ye na vie. Ele contou tudo que tinha acontecido. Mama wana adasuki. Esta mamã, Mama wana alobi boye esta mamã eza disse, frère église moto atie yo zemi. Irmão da igreja, Oza kokosa baviolaki yo. Você está Nga naza na expérience. Você tem okokosa experiência. nani. Você vai Oyo okosa ngai eza te. Não tens como Yoka enganar. yaya. Ouve, minha mama wana irmã. alobi Esta irmã nazokende disse, kofunda epa pasteur eu epai ya papa na yo na mama na yo vou deixar o teu pai na mpe tua nazokende mãe. kofunda epai ya pasteur. Vou deixar no pastor. Azwatela inde inde Ela foi epai ya papa na mama. Ao pai e à mãe. Afundi mwana wana. Deixou esta irmã. Bapara basiliki. Pai e lakisa mãe. biso mobali wana. Mostra-nos lakisa esse biso marido. frère wana. Mostra-nos esse mwana irmão. alobi ya solo Filha disse baviolaki nga. "Fui violada." Papa na mama aboyi kondima. Pai e a mãe não batekaki ye. acreditaram. Expulsaram. Mwana wana ke pa pasteur. Esta filha Pasteur alobi boye pastor disse, lakisa na frère wana. Mostra-me este mwana irmão. wana aza na molimo na Nzambe. Ah, filho, eu nasaleli sou Nzambe filho bango de ebele. Deus. Eu sirvi a Nayebi Deus komona muito soki azokosa. Você vê quando alguém está tika mentindo. lokuta. Deixa de yebisanga mentir. nani yango atie yo se. Quem é que te Frère yango engravidou? komona ye nani. Como é o nome deste mwana irmão? azolela. A filha alobi chorou. papa Disse, na pai, yo lisusu assim tu. eza mutu lisusu te eza frère moko te baviolaki nga papa ona Nzambe nakolakisa yo. Ora, teu Deus Pasteur vai alobi te naza na mostrar. expérience. Eu disse, mpe naza na molimo na Pastor Nzambe disse, teu molimo na Nzambe azoconvaincre nga deja kozokosa. O Espírito de Deus está me Kobanda lelo. convencendo, está te enganando. Okoyemba lisusu te. A partir de hoje você não tem direito a cantar. Na intercession kotravaille te. Na intercessão não vais trabalhar. Et puis oza excommunié E 5 assim 5 okokolia te. excomunhado, nem Santa Mwana wana place avanda eza te yaya na zemi. Essa irmã não tinha lugar de butu mibale sentar. mpe tv na ye. Segunda noite tinha batido Alobi na asala sua vida. nini? Ela disse o que Aquela farei. église, Foi a igreja. azalaka leka na permanence na bagroupe intercession, bamoni ye asala masumu ya libela na mokili, na bamama église oyo balobaka na monoko ta. Que falam na boca. Ye wana, mwana kingani. É aquela filha da Yaya, mwana wana, vie na ye ebebi. Essa filha, sua vida foi Soka butwa mibale ezobeta vie na ye. Afinal de contas, não vai. Butwa mibale ekweyeli. Sua vida. Yaya, yoba nani yango, telefone eza ya kofungwama. Tenha com o Nani telefone yango está ligado. ana afandi wana? Essa filha. Moto asunga ta kosala leyete aza te. Não havia ninguém lá. Vie ya mwana wana pasi. A vida dessa filha. Eloko nini eyo kosalema? O que que Aboti aconteceu? mpe mwana. Ela teve. Azalaka na permanence. Ela vivia na Mpe aboya permanência. Nzambe te. Mas ela não tinha negado Akangana na a Deus. Nzambe. A tosse Me bato babwaka ye. Mas a sua Bato baboya ye. a sua Bato baisola ye. As suas se isolaram. 3 ans après, 3 anos. abokola mwana nde na pasi. Ele cria o seu filho 3 ans après. 3 anos depois. Yoka. Ouve. Évangéliste moko. Um evangelista. Sango etamboli par-ci par-là. Viu uma notícia Nzambe que azosala ebele ndenge akosala te. estava lhe utilizar Évangéliste wana Esse aye evangelista kosala campagne na mboka na vai bango. fazer campanha no seu Bato país. nyonso baye. Todas as suas Na kati ya campagne wana. Nesta campanha. Na pasteur na bango baye. Com seu pastor. Na bamama église baye. Com as Na mamães batata église baye. Com os papais Bato nyonso baye. Todos Na vieram. bafamille baye. Com família. Évangéliste azoteya. O evangelista estava Atei, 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 Pregou, atei. pregou, pregou. Ekomi ya moma moko. Chegou no certo Abandi momento. opesa Ele témoignage. estava a dar testemunho. Ndenge ya bongo ye motema. De que maneira ele Alobi mpona bongo ya motema. Disse para mim se Eloba ya converter. suka nasalaki. A última coisa que eu tinha Na feito. viole mwana mwasi moko boye na 4 du matin. Violada uma irmã às 4 de madrugada. Ntango na viola ye, Quando eu tinha lhe violado, nakotela ye Bible quando oyo. ela recebeu essa Naye Bíblia. Bible yango. Mas ainda Yango essa nazokoteila. Bíblia, essa que eu estou Mwana mwasi wana azalaki wana. Essa irmã Mwana estava mwasi ali. wana alobi Essa irmã occasion disse, elukaka yango oyo. essa é o Nakozwa délivrance te, nakozwa percée te soki occasion oyo emonani te. Elema nazelaka occasion oyo mpona kosala kokopanza bato. Akomopanza bato, akomopanza bato. Protocole akundani na ye, alobi ozokende wapi? Alobi protocole motuna yo mituna te, nalingi omona tata wana azoteya. Alobi yo.